yaka mabe babi bébé Soukou son personne à zone en forme. Aïe bozorapi et pas maman Natacha Golo officiel ndema kambabi moi ça pembe moi ça taille catalogue bozoe wapi moi ça zanga tâche à kota ngungina ndaku te yo afro bendo zo wapi pas Natacha Golo officiel biso nde tozawa to aka batu mibale loba non Natacha za te tozaka mibale wana bazaki batoka baiki babebisa Natacha Golo babebisa chaîne Natacha Golo mais simba te biso toza ya nzambe quoi toza ya nzambe va protéger biso bisika wa mabe a longola donc bato bazaki ya mabe pa biso nzamba longoli bango donc biso tozaka mibale etanga ba journaliste Natacha ba défendre faire rigolo na kati Natacha Golo officiel tozaka mibale surtout moni papa c'est na benga taille ya Jésus mobali ya balox pe ya propre balox sa pirate te ya propre suka mana ba shampoing mo ya ba original ba $50 yo zo wapi ozo wapi pelele okota te loko te bana loti lobi donc ba biloko te ba nyama mikemike yo fina yo sambwisa yo sakanela donc na posa ya bino te na pena posa fula bino te na pena posa pesa bino gaz te na se bino kake bokanisa bisika bolala eta pongi bisika boba tie mioto biloko bondi etango bozaki na nzala bisika oyo bozanga te bilamba bapesa binoto ya olata bokanisa ngo bozata na liste ya souvenir bobi te Natacha sa biso makambo ebele mais loko eboma bino nde boza ba ingrat nga bébé Soukou na yebisi bino na leki na lobi boza ba ingrat boza vraiment ba ingrat donc soki bino bo boudé Natacha za passe po bato ti le ba yeba bino ti bosa ba succès le quoi on bosa ba succès a foati ya lukuta eza Natacha Golo officiel mais le bo wanga donc na poste mi to fula bino to pesa bino gas to pesa ne faire gola gas parce que yende za les padres o ba biyende ba benga Jésus de nuance papa c'est on a tina na bangote to pe na posa na bangote biso to sa musala na biso nde to le bela faire gola donc yenda za makambo. Pour le moment, il y a un peu de makambo, regarde-moi, tu pèses bino makambo, bino bozwanga bien. Caméra zwanga banana banana la sanon simana bota li sokwa boya basi regarde-moi bozwa wapi. Babé pere qui a dit et quand sinon regarde la presse qui a dit Natacha chaîne ekufa jamais. Qui a dit Natacha Golo officiel ekufa jamais bozwa te bokota te bodoka te. Bokeba. Bébé Soukou sa zongi en forme. Bébé Soukou soit tchabino mal à l'aise na zongi. Yo, ngungi rite ko moi mike ngo boudé Natacha Golo keba nga Benedict naza awana pesi mbote na nga na Chico Fer sponsor na biso au sala biso to zala au sala papa sala zala mobala balox au sala zala peso mbote le grand merci na patron Costa Couleur le conseiller de Ferregola patron oyazo sala bébé Soukou sala patron Costa Couleur sali ayo ya ngwana ba un peu du respect patron Bera de prince des Amunda babiye bela bébé Soukou soza wapi na peso mbote na peso vraiment mbote ya ba mbote na za papa Choman Michel Kukabu mande fois pembe ta ya Jésus na peso mbote bisika ozali bébé Soukou siye yo azali mama Natacha Golo ya bagolwa mama Benedict yeyo bo regretter te bo tuna te Benedict azaki wa bébé Soukou sakendeki wa palongwe non longwa ki te na bela kinzo te ningana kingai talaka toza ya nzambe lelo na zongi en forme no sa musala na ndima ke no sa na défendre faire gola ngayo na zongi en forme bozo nga bien caméra banda ti likolo zwanga bien nga mimi na lingande pesa makam na sima po bundeli na nga biso babi basi regama batala bango na sima na masoko yo kota oza wapi yo kota te oza pe na po kota te wangungia mkie yo journaliste moi tina te asalite wangungi moi mkie biso ba journaliste Natacha Golo to leki ba journaliste nyonso oya boya le émission ça il a mission na tala yo oya boya bi jamais avec émission assez la mission na temi boya batala donc boza elote bozati bon na poste fula bino te na pe na poste pesa bino gaz te na eka olobela bato ba critiquer Ferregola na baki nga na finga na nga to bi te na finga ka on so simba Ferregola nga na za wana na défendre na kebisika bino ba journaliste ba koni fuati ba koni kintie kwa bo ande ko critiquer Ferregola bino le bo comment ozonga su ke bo senga pardon pour ani pardon ni obino bo senga nga tanga ba kombo yo kempiana yo kempiana be o mobali so mapeka
Wata chemise lemba lemba mwindu no soignango. Mwindu anaweza mwindu fulu kama mafuta moi bien. On va na climatiser te yango mona ba mwindu bongo e simba te mobile ya bongo sokola no kiana tamba citron sokola rayo kempiana. Monde comme regretter. Moi Jeep o ba peso so pas passer à nini elengi siyo. Je trouve ça normal. On va na boirat the king leader, the king ngo eloko comme wanga na ye. Non, continue na ye. Omoni yo okosi sene tili fobo biso ata boye biso to koleka ma TV to dinda ma fosila na etili fobo. On va na boike the king non? Et ça quoi biso faire rigola le padre na wanga le padre pour na moi Jeep mom que non. Non, on défendre parce que na ndima ko défendre etili wana on défendre. Attends mais soka temi singa binanga Benedict osanga ni na mukinga papa après yo na do défendre papa faire rigola. Oui, c'est ça. Et ça travail na biso. Donc bino mo bondima ke biso ba leader ba somba bino ba leader ba sala bo biso pe don dimna biso to za leader na biso asomba biso faire rigola pour mes amis to lobela rai. To lobela rai. Donc on ne so lo ba faire rigola tika. Na ba na bino première lo ba na bino liboso ke single 0 zo bi ma regarde-moi. Faire rigola bi regarde-moi. Bo tala yo pesa bino makambo. Donc makambo na biso nde sa bino vertige. Makambo na biso nde zo sa bino vertige. Attention hein. Attention parce que regarde-moi oyo. Non, de si c'est à fin de l'année, et puis ça m'a camé. Bon, si. Oh, bah, fro, oh, ils ont bien boébi. Donc, boébi, l'autre côté. Message au PC Gibiso. Message en haut, bon, le bel Ibisoni. Message. Qui bébé soukous. Message en haut, t'es message ni oyo pesinga. Message au pesinga est bêtise. Message au pesinga est refinga. Ah, papa. Aussi na yo na bisa que naza la liste na yo comme on a déjà zali to zelo ko yo banana ko sala répétition tester so ebo yemba déjà to sombi ba musicien na yo mwana ntemi nga ba na be en mwana ntemi tantine Fanny déjà to sombi ba musicien na yo to sombi déjà ba musicien na yo to zo zela yo oya tester donc c'est là yo teste pas les padres parce que ozano et l'autre côté ozano et l'autre côté ozo distrait biso tika batba yo ka les padres tika batba yo ka regarde-moi ozo distrait biso ozo imbanze bo ba jeton pourquoi message ni oyo pesa batu ba landa c'est du n'importe quoi tika batu distrait batu ozo distrait batu inutile pourquoi information ni ozo pesa na bana mikena biso mikolo to zo nini donc ozo l'autre côté aussi na yo papa aussi li kena ko bulisaka na yo ba beta na sima ozo distrait batu kino ko bulisaka babetu na sima kino bulisa babetu na sima po oza na yo susu ne lokote oza na yo na musique te bazwa message bazui regarde-moi batiangona na voter ezo sanga pasi ezo sanga vraiment pasi yango na pesa merci na bagolois nyonso o bazaka ka dur o bazaka sima papa Hervé malgré babitumba ezo la biso mais bazaka ka pona papa Hervé donc na pesi bino mbote bagolois nyonso o bozo soutenir papa Hervé vraiment merci donc to kende na ngati li fobo to lemba te po le padre azama makambo azo bombela biso Dedans moi il y a featuring ezo ya na Davido yo. Ye mo pa yo ki jalousie amoni biso to nto beta featuring na Davido yo pa nga beta suna Davido yo. Keba Davido za mobali faire gola za mobali bomba le mibali na mibali. Yo na Davido ba si simba te Davido za mobali yo konti pe mo amonte yo linga Davido pamba. Maman récité maman li Davido. Davido ba beto na sima pourquoi to boy na biso. To boy. To boy. Donc si kaka faire gola o azo sa musique na ozo yaka o baby ça ozo yaka o baby ça pourquoi yo robi no mundibu na iloba no yo na mona nzambe na ki musique no musique yo betaka papa musique nini to loba no bien na to tena black apa bacha musique na yo oyo zo beta baje les padres ata batiku ya les padres bazu musicien mo ya les padres ya faire gola par exemple to tena nous nani par exemple to tena Kunzardo abeti générique bache po beta générique boniko papa musique comme bêtise oko matanga ba matanani et puis to so mati muto ka pasi nzoto esa la pasité nzoto esa pasi nazo na muto matanga ebela munene za muto za matinga na no kilo mo te esa nga pasi parce que yo zo pisa information ni oko matanga lelo bêtise. Et pourtant, monde de musique, pour ça, tu as des conseils, tu as maloba moi avec malamu.
yo ndeti mwana vandi ata papa okomatanga éducation ni yozo pesa mwana yo Robino misia fuati ya pata kunya yo zaloka muto to benga nini stagiaire musicien ozo apprendre faut que to apprendre na ba musicien ba yebani ba musicien ba beti musique ba yoka bango yozo kendo ba musicien mo ya ba PD ba zo produire yo ba musicien mo ba so ba memi na Bercy nde yango beti concert yo mo na Bercy oza zaki na agitation o pumbo bo mabe ba musicien na okutu be ba danseuse na okutu nde bazana bazaki poser mais yo non na Bercy no zaki poser te un musicien faut les poser qui poser est-ce qu'on concerne une yo ko beta yo beta concerne ba terrain balé ba terrain municipal concerne yo beta maintenant même ligne de biso to beta concerne le 23 papa Axel oyebi que le 23 to beta concerne la même ligne pour to beta ku na même ligne to lemba yo yebisa biso concerne une yo concert VIP une yo préparé billet par exemple $50 $100 yebisa biso beta concert wana ndima yo Robi mundi nani confina na bakutu nani we rafuli yo we omtapesa koma mundi bwana eza ba UPA nzo ba Robino mundi bwana Alexandre eza ba UPA ba shege ya poto nde babenga ba mundibu so yo yeba tem suzu signification kombo oyo we rasona pesa oyo ba tenga na yebisi yo batu boyoka moni mundibu eza ba shege ya poto donc yo za shege ya Kongo yango wera amona tina na ota abitetika na bwakeka mundibu boniko yo finga faire rigola lelo komo ba ke faire rigola za R Kelly aleki R Kelly faire rigola aleki R Kelly na ye bien oti yo lelo kumisi faire rigola za R Kelly bosondo to na biso poso kumisi te to bola biso to boyi nga bena yo biango papa veut faire rigola yo kanga la boyi na nga Robino kumiso te biso moto limika to kumiso ne to kumisa to mesa biso kumiso bongo yo Robino kumise point to bola biso soni to boyi zonga place yo utaki yo bande ko kumisa bande ko memena ba concert na ba Bercy na poto kina poto na kimkolo bando bana musique no okenda te sko vertige wana poto kenda ki ya Bercy yango ngo bando poto batu buzoba poto yo kenda pe kenda su poto total out oke su poto mkoni kende poto total yo donc si kama on va faire goto ça fait na poso kumisa te bon ozongo senga faire pardon yango zongo kumisa ye po obimela nzelo singe pardon comme mega te poso mkoya inde tonga mona beto mabe omoni ngamo poza pona te na otindiko ka te na otindiko te na masonga na otindiko na beto mabe Robino so yeka oselere ya inde 3 parce que biso to répéta be pas faire go na beto mabe toza na posa na yo te toza pe na posa pardon na yo te toza pe na posa pardon na te na za pe na posa su ya olobela makamno te mingi su na yo ko chite na mukie na kempiana na tiriki basaki oni na tuni yo na tioki okitika na aéroport mbamo ozui kuba papa tika ko tika na muta memaki bina filo moni mangambo mema soko babomaki ye na muta memaki ozui kuba okanaki te kempiana bagolo babeto kuba na aéroport tioki kende lisu totala yo concert na bandi okendaki yango te kende lisu na seko mutu nyonso tu oya kotumbola faire egola bisika nyonso bagolo baza ba se défendre pour na faire egola biso atana kisasa place nyonso ba ko défendre donc babi faire egola poto na poto le grand merci na faire egola babi poto na poto bisiko za papa yango bébé sukusa za kaka na ofinga na olemba te donc na fulote donc botika toza pe na posa pardon na binote to na posa pardon na binote na singi to na posa pardon na binote donc et comme une air to sala makam na biso et comme une air to pesa makam na biso donc nde naza boye na bino kitala mabela bon marché chez les Parisiens na oyo le bilama mba faire rigola pa babi bendi bébé sukusi yaka ka koto biso tozali to encadrer le bilama mba faire rigola batni so balingi to le bilama kamone partout partout donc on a mingi o lobate na lobby kana ba gaulois union so o bolinga le padre faire rigola donc bozala ka wana to pona na tande tibana ba ole la faire rigola yo na beke maison mzuna osana kende ti partout mo ba gola nde ba défendre faire rigola do bozabilo côté yo wa eloti mi data ilo na ozongela na bien ota ilifuni na ozongela yo mida na ozongelo mi data ilo na beki na ozo sikote émission non ça nde non fingo bien donc na vertu ka tika Karim Mokonzi am ninga no te yo sala kala yo za lingwele
Kisinjora na rappelé lisu Kisinjora yo encore continuer ko finga faire egola maman na baki na ozelo bongwana yo za génération maman na biso yo faut la ta soutien bien au tie bazin au la ti talent au moins plante nga na planter au tiende na peso respect au tie be bilo amatoi na tolo no bien bongo maman au tie soutien na Kisinjora au tie bazin na yo ate ya robe ate libaya oche mo talon na yo na munene na yo denda bat ba olinga yo ekuta ta ba olingo to zana mbali na ndaku mama bongwana babe ko Kisinjora te mama Christine batu ba yebi komo to na yebisa bango kombo na yo mama Christine Kisinjora a changé mama biso utazo kamwa zo yebisa ngake ngana yebi Kisinjora a changé changer ko zongela nzambe lingi aza poso zongela ye changer identité na yo mama oza mose libala pe oza na mwana déjà ka mukola bala éducation ozo pesa bakoko na yo mama Kisinjora oza ka pona ko critiquer donc attention Kisinjora na biso attention za mama mukolo se respecter oza lingolo za série 7 nga za mwa 1900 donc faire gola za mukolo na oza mwana muke eza ko violer territoire keba Kisinjora keba donc na chité na émission na nga on a mingi olobate na kebisika batu ezaka première début tono yande na yande ofinga ponga na finga na banga muzite o kangisanga na belaka donc mo me mangam pe faire gola otika ngate faire gola kota na muzinda bimisa biso donc to ana posa na binote to na posa faire gola apesa biso makambo regarde-moi tala biso to pesa bino makambo yo afre bende bo tele maté donc maman Natacha na azara na pona biso na bosenité o babengaka la présidente Maman Fanta Fofana mère nazongeli Maman Fanta Fofana mère nazongeli bébé sikusi en personne moi la bata maman Natacha mkie oh maman Natacha zo encadré mère Fanta Fofana nazongeli maman présidente wumela oya boyo samukili ne bébé sikusi za na pour défendre yo na pesi sous le grand merci na patron Costa couleur babi le conseiller de Ferrego là patron Bisiko Zali na pesi patron ya ba patron o aleki asimba limete mobimba patron Costa couleur na pesi mbote Bisiko Zali na pesi mbote nanga na Bera de Prince des Amunda babi yenda pesa tala terre babi Bera de Prince des Amunda yenda pesa tala terre so apesi do pesa chimie bat bakamo donc na pesi mbote nanga na mon sponsor Chico Ferre ya yo yango na pesi sumbote na ngana mama Gisèle Tati Versas babi mama Versas atinde la bébé sukusi Versas na lemba griffe Versas yo est-ce que vous mandez aux lata griffe Versas banda ubotama donc na lemba griffe Versas netili sécurité mama Gisèle Tati ya yo yango bébé sukusa zongi fula sala pesa makambu donc ouais l'autre côté on so finga Natacha keba bébé sukusa kota tina bandako beta tina bandako donc nana posa mieux na posa fula bino gaz te babi qui a dit babi qui a dit oh regarde moi simba te boko ta YouTube bota ba vie yo babi lokote nana minga bate na fula bino te mais na isi bino kara vidéo toza posa vidéo la kisa keba ngula koti na mosquée na obimise biso to akana mutu moko Jésus de Nuance li padre Ferrego là vraiment na pesimbo te na bosende babi yeso bosanie akati vidéo na sima caméra na pesimbo te na Shadrach Colonier babi mobali ya mbinga mobali ya mbiji ana mukuse moya propre mukuse moya simbela mba ozo wapi okota te ngula koti na mosquée na obimise taka Jésus de Nuance le padre afro yo zo wapi à suivre.